Kobla TV. Kobla TV. Et traverser des souffrances, Yesu a pied et saine. Jésus m'a fait du bien, n'a coupé ça et ma tonne. Je l'aime tellement, Azalimo, Kelina Nyonso. Si je suis diplômé, c'est parce qu'après ça qui m'a yé. Nani Pamboli et Landa Nangai. Je peux le suivre toute ma vie, Nala Pila Pinai. Je peux programmer sa parole, Bipai na Bipai. Oh, ya sa le lingai, et qui a ma casse. Je suis diplômé dans la grâce, je suis diplômé. Alléluia. Yes, c'est un bon mot. C'est beau, bima, beau, pas mon Paul. Mais pour nous expliquer. Soit la moto qui est en balamo, on a un retard, on a un dimanche, je me suis fait la station, on a la moto qui est. Parce que on a mis pour nous expliquer. Vous expliquez, Nani? Il y a pour ça, vous expliquez. Pasteur. Nanko bombe oli kamutende na zabu. En plus nana mutu musoir lobe la vérité te à part yo. Pasteur. Bon, moi na a déranger nga va ma casse. Moi na déranger nga ba jour où to leka. Na tena maboko na ba confinement ou nazaki na mbongo te. Yango na kenda ko simbisa mbuna. Ah! Bon, Kata, on se fait sous kata. Acte ça même où est qu'on se fait la limbonda, asimsa mbunda. Pasteur. Ezaki kamo ezaki. Tala, ko ça sera vanité. Na lobelo mabe ko ça sera vanité. Bimi sa mbunda. Aujourd'hui on appelle na simsa mbunda, mbunda église ko simsa mbunda, église. Ah frère. Pasteur. Tika va na yebe na mona mbunda. Yebide kama yebide nga idée yango yebiango baby si idée eza munde na bunda na simbisi o simbisi mbunda église pona nini pasteur te pesa mbunda na tekite na simbisi o simbisa mbunda pona nini mbunda église mwana na hôpital nenga nzambe pasteur wapi mbunda nzambe tala l'autre mbunda tala mbunda yebide nanga oyebise ya ble wana non pas de souci pas de quitter moi mais ça azar yo ça on a ça dans nzela pas de souci yo ndeka obenga oyebise pour moi déjà la salle yawa. Alléluia. Yesu aza na bon moyo. Ndé. Papa kande oyebisa biso toujours ata na musunyezo mwana te na molimo te yebika Yesu aza na bon moyo. Ngai pe na utagi na Europa ya bandeko ya lolo la fraise. Moi ça sanga moko po ya ça na France na ville reine il fallait ki na zo biloko moko ya tindela kinga mais malheureusement pe na kuti batango te ya na bité na bete la frère di capteur to so atambo mukie kaka na ebité papa wanga amoni to ki ata na ndako to vanda ponga pla ndo ki kaka bitambola tambola de lokwa yo yezali pambo non a profité to so après so la ke kuna msu ba kal pe rosa na pe wana izaka ndako te ça zaka na bon toujours ça za bon frère di cap oza parmi bateau na tielaka motema na église bozalaki belé neti ba Merlin Moseka mama na Rebecca bozalaki belé ma maître Rafi Mutombo Chitenga Jane Louas yaza na Stockton en Angleterre mais tellement yo tigalaka yo moko nde moni frère naza na difficulté makasi 6 mois donc nde présa ba déranger bato te mais ngai bayer na nga to déranger nga makasi déranger nga pena makasi nde na yepa na yo soki okoki kosalisa nga ata na mwelo mwa moke na vivre donc provision tout nazaki nango esili donc nyodo naza nde omoni nga wa tana uti bana yoro ti awa makolo na souffrir makasi nayebi te yoza ndeko na ngai so osalisa nga ata na mwaka niaka moka moke
isa isangata po confinement non que ozomona ngala ba kosimu ozomona ba china la tia mais naza motu te ta kumbebe ka ukipo ni nzala depuis le tongo na liete makasi kande yo mokolo baka yesu azanga bomo biso nyonso tovivre na ngolu ya nzambe pasteur nde toloba no boye yo yebi bien ngai na géraka 5 bar et puis mokolo bar roi mokolo bar to nga na géraka un roi congolais aux États-Unis Sami Mpoi le roi Sami Mpoi nde na yoka kombo wana mais oui azawana manager na biso mon boss Paul Massamba petit sangana yete mais na kopesa yo obenga ye mais pasteur yo moko yebi monde entier oyebi ozoleka pandémie ozoboma bato coronavirus moi buntu abimisa te moi muta sala ezate zo vivre na nini to vivre kala mo ba économie to bombaka oui parce que yo bomba te pasteur na minute o ata ba jo ba beta bani andi bikoko na vita match ezate même andi bikoko grand joueur na vita entraînement ezate Hervé Lomboto place à la maniema entraînement exact boss maboso na poto kuna na tobenga boss pasteur frère na lobi et senga muna tindi ba sa entraînement te bon maloma ba bibo yo frère so ko pesa ngati zala maloma bien na sa mosala nzambi na solo na nzambi on a pesa le rapport te na pesa le rapport papa o ezama mboso na nzambi te o ezama kamba toza pasteur faut en économie yo di cap on sema économie l'église kuna combien de fois on pesa mo so $950 pa ya pa bo pesa wana yo le kimete rafi mutombo chitenga yo ozobe ngwe wala mbo eza pa mako pasteur ozenga ozana ngana zenga yo bozenga mais ngana biso baba rezo sala etalinga na nini o ngana peso na zwa etalinga na nini o na peso na yo za économie te obomba te bo yo bomba te bo yo bomba te taba pasteur musu taba di cap mususu ba frère moi pa pamba yo bomba te yo bomba yo bomba te pasteur yo oza mabonzo oza badim na ta oyo kozwa pe na ta oyo musala nzambe okoya pe pasteur ngaza take pasteur zo moi mwana musala zo moi oyo opesi oyo mabota koralo biso to pesa ra oza le loko te orgueil une église ozo vana na ba liboso katala ki kapema ba téléphone ko ba téléphone musuku te sala te oza ko intimider ba ser l'église yo ka la rapport na yo ka ngote o changa liboso na intérêt o fansa nga liboso oza le loko te intérêt oza le loko te oza le loko te Rigen C4 il faut faire attention na pasteur oyo ayara toujours otalaka bandimi pona mbongo ozenga ngai bongana ngai na zenga musenga ngala sengi yo senga te yo senga te ngala sengi yo ngai yo te ona to sane yo te pasa jour mona na église na obenga na ngaboma ngai nzambe mama ngala sengi yo te na bina zala ba difficulté nde na sengi yo yo senga mbongo te comme na sisi na sengi bon na sengi pona na ba difficulté na sengi ba sengi ozana eloko te pasteur ozo defa ba mituka ozo ya nango ba influence eza mituka na ngai nzamba pamboli nga me pasteur na ngai église okomokela nga jalousie yo nani yo kokele Deniles yo nani baza ba collègue na ngai yo l'équipe pasteur Coutinho yo l'équipe pasteur Kamash yo l'équipe pasteur Manassé soko muni nga l'église no mama botanga nazongeli babana na ngai obebisi na nzela ngai na kende ok makambo donc so isili kambo yo donc je sais pour makambo toucher mon mobile ndi baso bana biso ke toza ba 1 mètre toza 1 mètre te ma c'est bon je sais le côté bon biso to bana nzambe donc ma projet c'est belé vise ndeti pasteur ABC à Megachi na mama Esther Ngondo à Megachi tous un projet belé sur makambo esili donc il faut to katsa Brazzaville kolonga Brazzaville ti États-Unis il faut to koma donc yona ina yebisa ose to kangama na mosalo ya nzambe mon mosalo ya nzambe biso to ba pona mi ya nzambe il faut tout salir na kobanga nzambe babi aimez-vous les uns les autres bible zolo quand la bible nous zolo ba que par la foi na hébreu 1 na 11 ba par la foi donc les lots nous se font na foi que nzambe a osala amen c'est deux ans marqué on a donc maître Rafi Mutombo Chitenga na lolo la fraise moi ça sanga mokuwa zo mona ke bato nzambe zo sala bonjour pasteur bonjour ya on a mis pasteur
Yeah. Yani Cletus. Eseni. Lona mabena salya. Ila no problème non. Nanda mabiti. Tozaka bana nzambe. Eza problème. Yo ke poto ti. Ya na pisi to sokola ndini. Eza pisi ti. Na ebi so no sanyo so na. C'est Paulo ya eza pela ninga mabeti Paulo excusez. Ya kai. Eza pela ninga mabeti. Omoni nika omoni tuza bana nzambe. Yo kai tuza Dumba sana Bible. Problème c'est que mes boïté, soit parents ba écouter boy, atayo mon pasteur. Yani Cletus vraiment. Ana sema bele. Eza bien ti vraiment. Ana saleni. Aza pasteur. Ena sala loti. Eza aussi ça boya mon pour yani Cletus vraiment. Vraiment mutu penda. Na simba so yambino. Kini na nous s'échanger na boïté beaucoup so mais ko s'échanger na état aux vraiment. Ndeseni. Ndeseni yo no ko santu. Eza kuso. Na loyo ko baka so ko na lola. Attends, vous avez bien. Ah. Vous avez bien été, alors de ma souris. Ah, mais vous avez à qui doit se changer? Vous avez bien été. Vous avez bien été, mon kid. Ya tika. Oh, mais t'as fait ma belle quartier. Na sali so nini? Tu as longola biso ba mbong esti bope. Esther. Esther bope, ese nga bena ko za rankina petu wana betana lomba nga ba 50 $. Ah mais ba biso na ide chomo na kitoko wana $700. Ko ebise te na yiba ki chombo wana wa peti na nga so na yibi yo apeti na nga. To lianga na mbongo. Wo kwa. Muchomo okumisa esti bope. Moi sinzambe. 50 ange na lola. Moi sa polo kwa pelusa mama Maria na lola. Boss pole masamba penata ke pomba hivi esti bope plan. Tongi. Ngane na sa vena boy neti petana vena ninga lomba nga vraiment ya mokile sika namoni mutu mwanzo ya tika wa pasta moto na nzambe to bwa kaka Alléluia. Oh, mais c'est Yaka. L'homme fait. Yaka. Alléluia. Yaka, na benga wote. Yo. Na frère nao. Yaka ndewa. Au piqué. Bomba. Yo, au piqué. Musela nzambe nanga. Yo nzambe yo. Bomba zela. Wembongo tena Bible. Na biwembo tena Bible. Na bina yo tembo na Bible ni. Ngai na frère. Papa, na frère Bible na. Ngai na tembo. Yo teranga. Ngai na tembo na Bible. Ngai. Yo lo tembo na sewa na di. Ngai. Na kubwa Pasteur Okosa. Oh boulot ndie forme le quoi papi ledia. Kwa muyibi papa pesa. Wala na beti te Yo. Yela be obi tout akumanga de ku sauce. Yo. Obi ana di kufu. Tunaena poto nena beta Longo yo keba na yo. Ebongo mbongo yo uta. Lasa na mbongo na Bible. Mbongo te. Zela kalme, ozi mbongo te, bongo olo, ozi wa. Bimi wapi? Bimi ya pumbwe kote na Bible. Legio mutana yo, ozo ya mabonte église, ozo apela o biso to tika na base. Ozo de côté, mabonte église ozo yiba. Na ba o biso to boma na sepo ebota. Badim, ozo badim. Tata na oni ya. Yango na tela. Apogée Ondénix. Merci. Voilà costume. Correct. C'est frère Mos Mato ma worship un homme black. Oh Cheme Ilanga, moi la ligue, CHT Mvula. Au monde de tout du plan mangoa.
et traverser des souffrances. Yesu a pied et sein. Jésus m'a fait du bien. Nae coupé ça et ma tonne. Je l'aime tellement Azali Mokeli na nyonso. Si je suis diplômé, c'est parce qu'après ça qui m'a yélé. Nani pamboli et landa ngai. Je vais le suivre toute ma vie. Nanga pila pinai. Je vais programmer sa parole. Bipai na bipai. Oh ya saleli ngai. Eleki ya makasi. Je suis diplômé dans la grâce. Je suis diplômé. Mon roi.